Balle na chambre, balle na chambre. Te, bayuma wana tobengana bango déjà, tobengana bango, eh, tobengana. Olingo obeta mouvement, mais moto atya clock, bandoki sikoyo baotya clock. Donc bango bakomisaka mama Olive ondire ya bango. Ok, bokenda eza na mpaka vite fait na nsima ya moto. Boevoluaka ndenge ndenge lelo bokomi na niveau ya monde na bino. S'il faut badécerner na moko to na quelques artistes passeport diplomatique wana mpo oyo baotambola, baoteka image ya Congo lelo valablement, banani baomérite yango na domaine na bino? Oyo loba mpenza te na baoyo ayo na bamasala la génération. Yo, bato oyo omonaka bango so pembeni na nga te, bayuma na benga na bango. Bato misusu kutu nga nakota barankine mpo na bango. Eza mpenaki non, ça va okotwala oyebi biso koto oyebi kaka lolemo mpo ekoma mwa facile ya koloba français. Hey, qu'est-ce que tu veux? Ah, mais non, ton pote là, moi. Bato bawesh. Nayebisi yo, mato mosusu ngai nafingama mpo na bango. Oyo bango bakosala te mpo na nga, nga nde baza bazala na badete na nga, nga badete na bango te na vie na bango, vie artistique mpe carrière na bango na participa. Non, sikoyo eza lisusu. Et puis naolance bato ya Kisasa, bato ya douane bayeba bamituka mosusu eyekende awa, eyekima mpo na pollution. Mais na Kisasa sikoyo, faut bato yango bayeba sikoyo, bato badouane wana, contrôle technique eza makambo biso tosala ba 20 ans passé. Bato mosusu baokesala yango lelo na Kisasa, bato bakanga bino bakati, bakenda kala. Ozo comprendre? Oza rancunier. Pollution wana, wana pollution, babilanga na biso ya banda okoma kokola na baproblème lokola bamituka mwa ba 25 ans, tout ça. Wana eza Kisasa, eza so na baza makambo wana te. Africa. Plus de chaque matin nalamukaka, avant nasala tu, napelisaka télé na ngai, baprogramme kitoko mpona mboka, chaque matin, midi, soir. Plus 240 Africa plus 243. Mesdames, Messieurs, comme vous le savez très bien, on a toujours un plaisir, on a que bino, en tout cas, à travers le monde, bolingaka biso, et puis biso pe tozongisela bino bolingo wana, c'est-à-dire ils ont créé alchimie, ils ont créé en tout cas bolingo ya makasi, raison pour laquelle la grande équipe, la grande famille A plus 243, à l'Issala, au four et au moulin, Guilain Ngansebe, frère Papi Matondo, sans pas moyen, Yo Casserole, dernier défenseur, et puis Alain Alino Mafuta, partout en tout cas, tokota rapport la bino actualité, à chaque fois que ça fait appel à nous, en tout cas, tu hésites à rater, tokomaka wana parce que eza mosala na biso. Et puis, en place, toza sur place awa te, tokutana na un artiste comédien, un artiste en tout cas oyo aza parmi baexpérimenté dans le domaine oyo. Avec lui on va parler. Il a fait appel à nous parce qu'il a une communication à véhiculer. Biso mpe topusani, tohésite mpe te, topusani en tout cas très rapidement, il est déjà là. Tozwa tantôt parler na ye, président Mimi Béton, président Mimi Béton, président Mimi Béton, Igor 2 minutes, Kingunza ke Kingunza. Tokutani lelo, en tout cas nasepeli, namoni yo bien pourtant, mais libanda biso tomoni oza bien, mais kati yo moto oyeba yango. Natoni yo boni boni yo? Un temps ya kosakana te na ye. Biso biso to bana Nzambe te, todécharge deya makambo ya bato misusu. Donc Nzambe moto atalaka na bango. Donc biso mpena nde tozwaka boye un temps, surtout nga mpena. Donc de ma part, un temps, tout est déchargé. Donc mikumba bino otikela tata? Te, natikela Kolo. Eh, bongo ye moko, ye moko moto asala biso, atinda biso na mokili oyo. Nga nazalaka reconnaissant ye moto atindanga, donc nyonso natikelaka ye. Esalinga plaisir à toi en tout cas, Igor 2 minutes. Tozalaki no dernièrement na manif ya monene oyo boorganisaki, bacomédien bozalaki wana. En tout cas ambiance ekendaki kitoko parce que place bino bokutanaka, bokeyaka gete, boimprovisaki mbala moko. Donc ezalaki bato na bandako batalaki, esalaki bango grand plaisir. Mais lelo tokutana na yo, tout récemment mpe tomonaki bamama en dehors ya lisanga ya bino nyonso ya bomoko, baza mpe na plateforme na bango. Est ce que bino mpe bapapa inspiré bino te ke en dehors ya bomoko, plateforme moko mpe ya bino, rien que bapapa? Parce que bamama déjà tosantaki en dehors na bino nyonso ya kifunda, baza na Madagascar na bango libanda Afrique, et puis baolinga babulu moko eza mpena ya moto ya Ah oui, ben, merci vraiment. La question est vraiment profond. Hein. Omoni, bamama déjà nga na félicitaka bango déjà. Donc kobanda na ye moko mama présidente Maya Maeso, mama qui je le salue de loin parce que bazalaka vraiment, bazalaka actif na makambo mosusu. Yango ozomona nayebisaka ya movi na ngai lisala biso mpe neti bakote mosusu na biso bajo, parce que bomoko toza biso tu, bomoko eza eloko esangisi biso tu. Donc moko bomoko, nakopesaka exemple moko ya terre à terre en fait. Donc bomoko eza lokwa Wenge, mais na suka wana bahéritier baza, ozo comprendre, bachair de poule Ferre Gola baza, baFabregas, baDeplick, ozomona. Mais à la fin, source eza nini? Eza bomoko. Yango nayebisaka ve nanga Sadaski, faut créer mpe eloko moko entre biso bapapa. Donc pour te répondre, voilà, pour te répondre, pour na répondre na répondre na question no déjà. Donc ezalaka te, mais eza na baprojet, faut tosala yango. Yo mpo kobeta mbunda mpe bamikolo mpe babini, parce que oza deya moto oyo autour de toi mpe orenisaka bato ebele, bayebi Igor 2 minutes, oza wana moto ocréera bonne ambiance autour de toi. Ekoki mpe koinspire yo déjà, oboti na baoyo bazala dispo, bobandi, et puis les autres bamonaki bwamba te lepa eke malamu, bakoya mpe. Oui, niyo oyebi mama nde ezalaka ti bango mosusu, ezalaka Nzambe nde moto apesa yango. Donc un temps, donc makambo eza déjà en cours. Donc tosala yango. Donc tosala moloko moko boye etaki biso na biso bapapa, tout ça. Après, donc yango elingi koloba te ke toza libanda ya bomoko, mais toza kaka un temps. Mais olobi eloko moko mpe capital na bomoko, parce que tozalaki wana na alisala na bamaster tour, en tout cas Afrique plus 243, tomonaki bino na bomoko, très bonne ambiance. Mais qu'est-ce qui fait que à chaque fois que vous vous rencontrez, ambiance eza bien, mais moto na moto yaka ozonga na baintervention na ye na badifférents médias, baclash ezanga te? Certes, na mabota nyonso ezalaka toujours na baguerre d'esprit, ezangaka te, mais na bamédia omona, malgré na bomoko bozala, mais eyopesa on dirait sous forme ya hypocrisie mingi mpe baozala vrai te. Bobengani bomoko, bokutani, boseki, bomeli, bolie, eya muna moto akobaluka boye likwangola na mokongo. Qu'est-ce qui ne va pas? Neti na nango. Bon, on va pas citer des noms, nga tika de manière générale, naboyi kociter kombo particulièrement. Oyebisanga, oyebisi ngai bato yango, après nga na s'en charger, parce que bomoko, bato bayebaka te bomoko déjà eza kombo oyo ngam na ntango baoluka kombo association, ngam napesaka kombo bomoko. C'était en Belgique, c'était en Belgique, donc si je me trompe pas, 2013, 2014, 2012, 2013. Donc presque 10 ans déjà, hein. Voilà. Donc yango nalobaka, yango na expliquaka, omoni bamakambo oyo, makambo oyo place bato baza ndenge tozalaka toujours ini biso bacomédien, ya toujours bato oyo bayaka kotiaka bambri, parce que bato wana, yango natalisaka bato ke bayeba ke tout autour na biso bato yango baza. Mais yo ntongo oyebisinga boye, nga naolinga nayeba te bato yango nde banani, faut tanga mwa bato yango mpo nayeba te. En fait, nature générale dans ce sens que bokutani, epesi bien, mais moko na moko oyo aoleka na bamédia différent, balle na chambre, balle na chambre. Te, bayuma wana tobengana bango déjà, tobengana bango. Tobengana, oyebi, ntango na utilisaka mot ya bayuma, ezalaka insulte te, eza injure te. Donc bayuma par rapport à état d'esprit, moto aza mpena esprit bien activé na Nzambe, na amitié na bato, place tovandaka biso tout, akozala moto badéplace, akozala moto badg te. Na profite no na saluer mpe nanga Willy Mambu, vraiment bon séjour à Kinshasa. Namoni Willy Mambu na Kini, esali grand plaisir. Natali ye mpe na badifférents médias aleki, mais aza parmi baicône ya domaine na bino, mais nasantaki na maloba na ye azali na esengo ya kozonga na mboka, mais aza na pasi ya kobeta lisolo ya bacollègue na ye. Nayebisaka bino ke soki omoni comédie oyo azalaka su pembeni na ngai te, tala interview ya vie wana, ve nanga Willy Mambo, tala interview na ye, bato batala interview na nga, bato oyo nga nazalaka su na bango. Omoni nga nde nanga boye, ndenge Nzambe asala nga, naza nanga parfait te, mais soki omoni ke bato mo nga natya mopanzi na vie na nga, seke baya bien te. Otali bainterview na nga, otali bainterview ya Willy Mambo, ocomprendre qu'est-ce qui se passe. Il y a des sorciers, donc il y a des bateaux oyo basutukili makambo na kimokolo, il y a des makambo oyo bato biso osala ba 10 ans, ba 15 ans, na bako 10 ans, ba 15 ans passé, bato bakosutukela yango lelo. Yango nalobaki, bato bafongola miso, bokoyeba bango na bizaleli na bango. C'est simple. Nalanda interview ya vie nanga Willy Mambo. En parlant, quand il y a interview ya vie na wana, vie na yo aboyi na baleki mosusu, nabenga baleki na ye mosusu, c'est-à-dire bagénération na bino notamment, aboyi kutu batangeli na nkombo ya Hans, alors que bon, génération na bino en terme ya âge na bino, en terme ya âge, c'est-à-dire bagénération âge, mais génération eza makambo mosusu na art. Oui, génération eza makambo mosusu, papa. Quand on parle de génération, Génération, rien à voir na âge en fait. Génération eza génération, âge eza âge. Te, mais bandeko mpe ebele bamoni ke yaya na bino Willy Mambo ake mpe mwa likolo trop, ekoma na niveau ya koboya ke batangeli ye kombo aleki na ye lokola Anse, aboyi yango. Batangeli Anse Luzolo, aboyi yango. Adéploré mpe na comportement ya sœur na bino Gabriel, genre ke bato bazondima te, tout ça. Eya monde na bino, mais ça sert à rien. Bongo est ce que Willy Mambo aza liboma? Mais tosola nano bien, jo, tosola nano bien wana. Fona telema mwa moke, fo mwa mokongo ezalaki na ndenge ya koyekama, eloba bakongo. Tosola nano bien. Willy Mambo afuta, oyebi ya lelo, lelo nde tovivaka boye. Lelo ça fait mal ke omona mutu moko oyo e mosusu yoyebi ke oyo mutu na nga, oyo leki na nga, oyo vieux na nga, to oyo nani na nga, mais oyo kaka bango mosusu abetaka, tout ça. Oh, mais Willy Mambo aza na raison, jo, aza na raison, osakana te. Oh, aza na raison te lokola boni. Mais eso otali mpe na bacommentaire, omona mpe ya aussi des gens oyo bamoni yango ndenge bokomi neti ba aigri, bokomi neti ba haineux envers bandeko na bino misusu. Lelo nde tosala bémission, lelo nde tosala émission, nde tosala émission lelo te, nde tosala kota na internet. Il y a des gens oyo batindaka bato na bango batya bacommentaire, oyebi aso, oyebi soki tolingi tozala vrai, tozala na vrai ya vrai. Oh, nga atali Willy Mambo, alobi eloko mabe te. Vieux na nga wana Willy Mambo, bon, aza na vie na ye mpe kati na ye, nga nayebi te, mais na ndenge nga nazala na vieux na nga wana. Aboyi na de Londres, vieux na yo mpe aboyi na vie, donc ça dit Nalobi nga nawuta na groupe wana te, nga nawuta na troupe Sans Souci. Oh, eza lokola nde toza, eza lokola nga mwana Matete. Exemple moko ya terre, terre, terre à terre. Eza lokola ndenge azalaka na Matete, vela nga Salaski Kasavubu. So Salaski awabetela nga lisolo ya Kasavubu, nga naboya te. O ngai nauta na troupe Sans Souci d'Afrique. Sikoyo Willy Mambo auta na troupe ya vieux na ngai Maître Pai, mpe ya sonam. Oh, mais ye azobeta masolo kuna, boto boye po wani, parce que ye ayebi. Oyo fallait bohonorer na trempe na ye, parce que akufaki na certes na période ya bacovid, mais Maître Pai akenda. Kasi bandoki mosu yango bozocomprendre te makambo mosusu eza na kati, bozocomprendre te. Yo kasi vieux wana, ndenge aza wana, na ndenge ya bagage intellectuel oyo vieux wana azalaka nango, Willy Mambo wana akoleka na télévision loba n'importe quoi? Bakanda ya liwa Maître Pai, on dirait Maître Pai akundama, on dirait artiste moko ordinaire, nzoka aza icône ya monde. Maître Pai, tolingaki vraiment tohonorer ye, parce que à l'époque, donc nga ntango nazali na petit, nga natala vieux wana na télé, naye poto, nakutana vieux wana, tosemba vieux, donc vieux na nga tobanda kosokola tout le temps. Ntango Maître Pai akufa, lisolo ezala nini? Bokomprenaka te. Betela sikoyo bandeko. Lisolo eza ke Maître Pai akufi na temps ya Covid. Tozoluka ndenge nini tokosala mpo vieux wana akundama na honneur, parce que aza quand même icône, aza vieux asali trop. Toluki Mama Olive, toluka contact ya Mama Olive Lembe, que je le sali, mama ni mama. Toyebi ke moto akoyede biso eza nani? Mama Olive. Nde tobanda kokota kota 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 mpo toluka contact ya Mama Olive. Il y avait des sorciers, des souris, mais Adam élevé. Zela, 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 pardon, zela, ocontinue na makambo olobi. Place oyo eleki nga boye, nakondi, nakangi yango mpena bien te. Okanga nongo, okanga nongo. Il y avait des tant toluka contact, toluka contact, tozwa Mama Olive, parce que Mama Olive aza motu moko nga bato bakomprenaka te. Nga Mama Olive na bando oloba makambo ne lelo te. Ntango Mama Olive abanda koaider bacomédien, bato misusu ebele wana Mama Olive aaidaka lelo bazala te. Papa Matondo Mate ya Sans Souci akufa, Mama Olive aaida à l'époque déjà. Sans Souci akufa na année nini? Ntango likambo ekoyi briske bo, ah, ndeni tokoboma nano, tokoboma nano corps oyo, tocontacte nano Mama Olive, toyebisa Mama Olive: ah, moni ntango so tokoro so tokundi yango awa neti na ndenge ya mikili, et puis akokende kaka lokwa, parce que akokende inaperçu. Ntango tobandi makambo yango nde ya koluka, kasi eloko epesa vieux na biso Willy Mambo yango kanda yango wana ti y avait des gens cloque. Oh. Et puis cloque. Na judo tobenga yango clock. Eh, olingi obeta mouvement me moto atya clock. Bandoki sikoyo baotya clock. Donc bango bakomisaka mama Olive ondire ya bango. Ok, bokenda eza na mpaka vite fait na nsima ya moto. Bosikoyo na bi eh, lelo ta vie ndenge akundama. Central, c'est inaperçu. Viana akundama, est-ce que Viana akokundama bongo? De ce que bato batala biso ba comprendre que quelque part ba apport ya maman Olive na apport ya maman Denise lelo, c'est-à-dire créer ba tendance et créer ba camp oyo ekomi mpe kotutisa bino ba artiste ya mitu. Te, eza na ngo te ke tutisa ba artiste ya mitu, eza makambo yango nazongi so nde ya ba état d'esprit. Na bien maman Olive aza mère oyo aza na motema oyo ya koyede. Maman Denise aza mpe mère oyo aza na motema ya koyede. Mpo nini bino bokomisa yango ba problème? Oyo ekomaki yo, oyo mutaka oyo, oyo mutaka te. Te, batika makambo wana, batika makambo wana. Po même ata bato ya vita na imana to na mazembe, ntango tobetaka na, ntango tobetaka na équipe nationale, biso tout tokumisaka nini? Équipe nationale. Kasi makambo wana eza makambo wana eza makambo équipe nationale. Donc soki ekomi bongo, bato ya mazembe, bato ya bilima, bato ya vita, bato ya dering, faut tokutana mpo totombola eloko wana ti. Bino bato bozalaka na mama Olive, bosoni na mama Olive, bato bazalaka na mama Denise, basoni na mama Denise, toye ti totosisi mpo moto wana akende na be. Papa, biso nyonso tokokende un jour. Liwa eza ya motu tu, eloko bato babosanaka. Liwa eza ya bato tu, bato babanda ba théâtre liboso na biso kutu, biso to, oyo biso kutu osala oyo eza rien. Ozo comprendre? Eh, bakenda. Bango batikela biso banzela. Yango ozomona ke nazongi soka na etali. Yango ntango nalobaka kaka ke, oh, président, mibete, mibete. Natiaka kaka bato boye. Oye, ntango natiaka boye, yo oyebi eza par rapport te ke ya sentiment, eza ke il faut réfléchir. Un temps. Mimi Betan, avant de natikelaki yo mpena temps s'exprimer profondément. Mais nasali, nazwaki ntango moko ya na préparer émission oyo. Je me suis dit, na mon actualité ça bouillonnante, parce que mon Gims azui passeport, Koffi Olomide azui tout ça, tout ça, passeport diplomatique. Maintenant on va devoir faire, bah, bah, on dirait art et ce qui est la musique. Pendant qu'il y a aussi bandeko na biso oyo basalaka art dramatique, badefendaka mpe lokumu ya Congo, c'est-à-dire que ce soit au pays, que ce soit ici na niveau ya Occident. Parce que pendant que bazobeta lisolo wana ya kohonoraka bato bongo bazwaka mwa, bon, parce que c'est na benga mwa te, bazwa eloko elembo moko boye elakisi ke pays reconnaître yo etie yo comme ambassadeur nango, c'est-à-dire ozo représenter culture nango. Mais bino moko na côté ya art dramatique, on dirait eloko yango ezoleka bino kaka bo, nde bomi sentir intéressé te. Mpona mona elobama mpenza te. Yango te so alisala contredire nga. Na mona ezolobama mpenza te, elobama mingi kaka na musique. Pendant que bino mpe boza ba ambassadeur ya culture na biso. Ndenge na tuna sikoyo boye clairement. Sois sincère avec toi et puis na bato baotala biso. Soko ovandi mpenza otali ndenge bo évoluaka. Ndenge ba, ndenge lelo bokomi na niveau ya monde na bino. S'il faut ba décerner na moko to na quelques artistes passeport diplomatique on a pour atam o ba otambola ba oteka image ya Congo lelo valablement. Nani nani ba méritant na domaine na bino. Oyo loba mpenza te. Ah papa. Joe. Ah Joe. Na kana na Guillaume na place wana. Et puis question qu'on répond nango c'est un peu, c'est un peu difficile. Omoni, omoni chef de l'État, idée na ye oyo azwi mpona asala makambo mosusu, nga nakoki te ke nakotisa mwa idée, mais nakoki mpe koapporter mwa Mais opinion na yo apport. kaka, ouais. Eh ben, Par rapport à mpona domaine na yo. kotanga mpena bakombo eza mpasi, mais naza sûr ke ndenge ye mo aza wana, ndenge apreparaki yango soki kaka na musique te, parce que na théâtre eza na bato ebele, fo bamérite biloko wana. Oyebi à Yo ozomona l'époque- lokola banani? Yango Oyebi à motuna l'époque- na ngai yango Non, wana. abetelaka eloko moko boye. À l'époque, laissez tomber, laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Ga, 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 ga. Soki bandi biso nsoka na télévision, ke, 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 ke. Aux RT. Ba vieux wana baza nano en vie. Oyebi ke baza nano en vie. Misu baza nano en vie. Mosusu baza en vie, mais est-ce que bazo déplacer susu te? Mosusu mpe baza bakomi na inactivité, mosusu mpe babela. Na répondre na makambo olobi te. Yango nayembeli yo kutu. Nayembi yango na nzela vocal, ocomprendre te. Laissez tomber. Ah, vocal. Laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Groupe Salongo ebandi. Ba vieux wana misusu bakenda. Misusu ti lelo baza en vie. Sikoyo, oh, Bavieux wana mpe baomérite yango te. Soki chef de l'État amoniki apesa bato bamérite, bavieux wana mpe baomérite yango te. Oza comprendre? Bavieux wana ezala vague. 2 minutes, question na nga eza claire: banani baza komérite yango lelo na domaine na bino, oyo baoteka Kongo lelo valablement, oyo bazalaki, oyo baza et puis bazocontinue koteka lelo? Mosusu mpe bazalaki te kala, mais lelo baye mpe na vitesse ya lelo. Te, moi, oh, mais nalobi e eloko bato bakomprendre, vitesse ya lelo eyalaka te. So otali vitesse ya lelo, Android ezalaka te, lelo Android. Otali lelo, Touta na baécran ya boye, mais lelo ekomi smart TV, okotya mpe makambo. Omoi ya lelo wana, ozoma faux vitesse mpo nyonso eleka na mopepe, mais ya kala etikala. Oyebi, na profite, namoni masala ngai Trésege Manoka Zegemane, ye alingaka bongo. Namoni mpe Kina Lolo, namoni mpe Patu Mbemba efo perso toujours. Papa, vitesse ya lelo eyeki lokwa mopepe. Osala eloko lelo, après 3 jours babosani yango, mais ya kala ti lelo ezali. Totali lelo bathéâtre ya DVD na bathéâtre lelo ya YouTube, c'est pas pareil. Ozo comprendre? Donc ya kala moto esalaka lelo na le futur, tu vois ce que je veux dire? Donc nga, mpo nazonga na question, no chef de l'État yebi, et puis nga naza ndoi ya chef de l'État. Yo mo oyebi lelo nyonso mimi be béton. Donc nayebi ke béton, président de la République. Mimi béton. Projet na ye eke bien. Donc théâtre etambolaka na musique. Ndenge baye na bato ya musique, ntango asisana na musicien, aye na théâtre. Donc oya na théâtre, donc un temps. Nga azaka, yoka, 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 béton, yoka, yoka, yoka. Bon, na reformule yango autrement, c'est-à-dire banani oyo peut-être ozomona ke soki bapesi motu tel, ezala indiscutable? Pour la musique, tomona déjà so bapesi, ah ah, omoni pourquoi boye na boye na boye na boye, c'est-à-dire unanimité eza nango te, c'est normal, c'est naturel. Bavieux te, wana banana bavieux te na bamare te. Nga moko no, nga so bapesi ngango na yango boya. Yo nono bapesa, babandela yo nono. Problématique na baoyo. Problématique neti na nani? Na yo moko, na bino, na bino na bobetanaka oyo ba, comment on dit, bobetanaka balle réelle. Na banani? Na baoyo ya yo, na bamasala na génération. Yo, bato oyo omonaka bango so pembeni na nga te, bayuma na benga na bango. Bongo Nzambe ndenge abenganaka Adam na jardin ya Eden, asalaka mabe mpo aliaka mbuma te. Oza rancunier. Nga aza rancunier te, nabengana nde bayuma. On peut pas continuer avec des yuma, papa. On peut pas continuer avec des gens oyo toza na bango idée moko te. Tokocontinue te na ba soi-disant bamito, bacollègue oyo tozalaka vision moko te, oyo lelo place bakendaka babetaka masolo ya mabe. Yango ozomona, entre guillemets, makambo mabe ekomelaka bango. Pourquoi? Na pesa exemple moko. Lelo lelo ngai Igor de ministre, ntango na ya poto, nakuta bavieux Jani Fai, que je le salue, Lwambo, nakuta bavieux na ngai po Firenze na Paris, nakuta bavieux na ngai Alisala, nakuta su nani, bato nakuta bavoya, nakuta bato ebele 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 ebele, nakuta bameta wa meta mpe, nakuta bato oyo nabosani, nabosani bayambanga to bayambanga te, bayambanga te. Oyo sikoyo oyebi, baya na nsima na ngai na ndenge naya kovanda na nord, baye mpena boye, bakutanga so na Saint Denis na ndenge banda na Paris. Oyamba mpe? Nayamba bango tu. Bato misusu kutu ngai nakota barankine mpo na bango. Eza mpenaki non, ça va okotoala, oyebi biso koto, oyebi kaka lolemo mpe ekoma mwa facile ya koloba français. Hey, qu'est-ce que tu veux? Ah, mais non, ton pote là, moi. Bawesh. Nayebi si yo, bato mosusu ngai nafingama mpo na bango, oyo bango bakosala te mpo na ngai. Oza nasalanga mpo ani naotane o motu na nga un temps mpo na protéger ye. Mais bato wana lelo bango bakoma kebene place mwa babomi. Ok, bana nde ve nanga zoyebela, alobaka bape tout ça. Dimitri, baya baya mike. Jimmy Mukelenge. Donc Dimitri, donc Jimmy Mukelenge, baya miki ye mpona na makambo balekaka. Ata leki ake alobi boye na télévision, donc tellement bato na YouTube, bato mosusu bayebaka nango baréalité makambo te. Bato bakomi, bakomi, mais bato bayebi baza na nga nde baza, bazala na badete na nga, nga badete na bango te na vie na bango, vie artistique mpe carrière na bango na participa. Na kobeta eloko mwa moke, nakenda Lubumbashi, nakenda Lubumbashi. Je salue masa na ngai toza Mputu Toure Mada, Toure Gaga, mama Gaga, Patuka Bangu, tous les joueurs ya Mazembe à l'époque. Kabangu akomana ya Lupopo. Nabi à l'époque tovandi boye, Trésor ayebisi nga: ah, minute nde nde oye boye po tosala, osala mwa équipe moko mpe boye, bacomédie basala nini, baya Lubumbashi po tofete, parce que wana bazwaki soki troisième ou quatrième ligue, ligue na bango, Ligue des champions. Nga oyo na bano, Dieu m'entend parler na motema oyo Nzambe apesa nga. Nga nazwa stylo, nayebisi mama Gaga na mama, nayebi mama okopesa nga feuille. Mama Gaga apesi nga feuille, napesi Trésor mokongo kaka nde napesi yo na blouse oyo boye. Mone blouson nde napesi mokongo na blouson. Nazwi stylo, asali liste, napesi Trésor. Trésor atali, abi ya bon bon, tobengisa bango na bien baya. So fo tuna nga bakombo nini eza na kati. Bandeko babolingo, bandeko balandi oyo, ngai Biezola London na Château Rouge wana, Dadi Mavunguvungu, le beau frère et puis master na ngai en même temps. Yebi kaka nde tosolaka na yo ko, donc ozala na confiance. Donc lala pongi, Dadi Mavunguvungu le mpe na base bakombo wana ezobima nde place toza nde yango wana. Ah. Botulanga liste, kombo nini ezala, bakombo nini ezala? Bakombo nini ezalaki? Wana bamasa mosusu depuis tobanda ozala ngo na Kisasa. Na profite mpe na salue masa nanga Héritier Wata, vraiment na makambo auti tosala. En tout cas masa nanga Kisi Njoka, leader américain. Héritier Wata Gogan, masa nanga mpe na un temps, courage à trop papa. La team Wata eza mouvement na biso. Un temps nazwa liste, nazwa stylo. Obandi registre d'appel. Yango ozomona bato mosusu bakozala beni te. Nzambe alingaka ingratitude te. Liste la Jos Chingoma de Liverpool. Nazwi liste, nazwi stylo, natie ya Joli Kalunga, natie masa nanga Disha Baba que je sali Duchesse, natie Vue de loin Charlie. Otie su nani? Continue liste, kosala boye oyebike. Kosala boye te, continue liste. Bana mosusu nde lelo bakoma koleka na batelevizio, atemi mpe bo azoloba yango, baza na bénédiction te. Parmi baavion na ye amata na vie. Nani? Parce que liste esili te. Ngam nasalaki amona Lubumbashi et puis akutana na bajoueur ya Mazembe. Liste esili te, 2 minutes. Président Mimi, Mimi Béton, liste esili te. Te, wana soki nango kaka wana, soki nango kaka wana. Donc misi bareteni apokati. Eza bato mosusu na ba 2 heures du matin, bavia bana mai mosusu ezalaka bagi malela na gi malela. Tokokende à l'époque place Papa Chéri JB Mpiana, je le salue, mon vieux. Omona carnet d'adresse, hein? Eh, Papa Chéri wana, vieux nanga JB Mpiana, place Papa Chéri andobeta chaque dimanche, entre dimanche au samedi boye na ville wana, na boulevard, nabosani nkombo nango, fo ezala wana. Ozo comprendre? Biso toyeba, toza baartiste comédien, ezaminaki tokepe na boye, toza bato tofungolela bango nzela. Yo kasi bayamba ebele bazalaki wana, nana kokende azobimisa 200 $ ne ake ekufisa place JB aobeta po JB Alix. Place oyo toke concert ya Maison Mère, soki concert ya Maison Mère esili, Wata ayebisanga ba minute, Duchesse neni, tokende Ngwasuma. Tokei, nana okende wana. Kuna ekomama mosomba bouteille, ekomama. Papa, yo ozolukela bango bouteille, nkene kulu basomba te, bongo ozolukela bango bouteille. Wana mpe etikali, etikali wana, etikali nostalgie. Mais lelo mpe moto akozanga bouteille sérieux wana. Mais lelo, lelo akomi moto ya champagne, lelo moto akomi moto ya champagne. Na ye nazoloba no makambo oyo kasi te, nazoloba no na bakisasa. Makambo ya Lubumbashi oyo, ngai naoseka na nga kaka, ngai nazoseka kaka. Nalobi. Ngai naoseka kaka. Kutu trop te. Soki nakosi, papa Mompasu na témoin, ye kutu ayebisaka oye, papa ayebisanga bi oh, kasi yo moto otya bango na liste te, mpo liste ezali na maboko na ngai, liste na maboko na ngai. Mompasula témoin te. Tozala mpe na masa na ngai Héritier Wata, Héritier Wata na Lubumbashi à l'époque, tozalaki na ye ntango série ya ligue wana, on était là. Baleka na télévision baloba, est ce que d'ailleurs oyoka bango baleki na télévision ata balobaki Igor 2 minutes boye, Igor 2 minutes boye? Yango ozomona bazalaka na makala, moto kola mitu na bango kobukana te. Oyo aza makambo mosusu kona wabetelo sikoyo. Yoka, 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 yoka 2 minutes. C'est-à-dire yo ere yo petit nostalgie, ozobake le monde a évolué. Moto mosusu azangaki Heineken, mais lelo mpe akotisi mpe range, lelo akoti mpe akomi moto ya bachampagne. C'est-à-dire mokili otambola, le monde évolue, papa, le monde évolue. Obi. Na Kinshasa kaka oyo, na Kinshasa kaka wana oyo bokutanaka wana boye, botuta otuta na range wana, eza kaka conseil gratuit napesi yo. Ah, je salue Fiston Sai Sai Pai grande de théâtre. Phénomène a dit Sobe petit nanga poupon tati toujours encadrement. Omoni na na rola soka omoni Peugeot 206. Peugeot 206 oyo. Oyebi prix nango? Tozala na poto ti. Eh okokende nango deya ba 2000. Sikoyo so so otali bakar mosusu tozali bakar mosusu eh bakoma kokabela biso na poto moto tala botika batakisa te bafana na botika baje batakisa te bafana besa makambo wana te. Nayebisi yo boye, nayebisi yo boye, nga ntango nakendaka Kisasa natambolaka na kare ya petit na nga Poupon Tati na Kuludimba ve na nga Patiki Ngunja Kijulisali, tozala na jeep na biso. Okokoma mpe bo bapesi yo, ozwi mpe range, moninga apesi yo mpe range ya bi minute président mimi range yango vimba. Napekisa makambo ozoyoka te. Osunga yo osalo bien. Peugeot 2000 siko mutuka oyo otanga nkombo wana so otali na marke na année nango, soki esali 3 mois ya mois ya Kisasa na bapine bando tya babiloko mosusu bakendaka nango Kisasa te. Wana babiloko moko na poto ta tozalaka na mikili deja. Botika bato ya Kisasa bavanda na bango. Bato ya Kisasa baoluka basala makambo na bango mosusu. Botika kokende kointimidaka bato ya Kisasa. Nga banda na mikili na ndenge mabe te. Nga azala na da véhicule depuis Kisasa, RAV4 7000 $ na Kisasa. À l'époque baye ozwaki kakala Nissan 4500. Et puis naye mikili awa te, mais kasi te, ezaki jeep nakiti sikoyo nano wa 7 sikoyo eza lisusu. Et puis naolance bato ya Kisasa, bato ya douane bayeba bamituka mosusu eyekende awa eyekima mpona pollution. Mais na Kisasa sikoyo fo bato wana bayeba sikoyo, bato badouane wana, contrôle technique ya cope te, contrôle technique na ye boye. Mituka mosusu ekokende na Kisasa te. Mituka comment mituka esalama ba 25 ans passé eke Kisasa? Bilanga bilanga ekola bien ndeni milinga papa. Bato ya Kisasa baza na besoin makambo wana te. Bato ya Kisasa baza na besoin kokei osala eloko mo mpe population esepeli. Ozo comprendre nga ti lelo naye mikili nazala nanga véhicule. So omoni nga na train jour wana, naza na besoin nazwa mwa mopepe. Ezalaka nango awa kuna po toza nango. Yo oyebi makambo nde eza makambo moko oyo bakoki eteke oke na Kisasa. Et puis eza makambo biso tosala ba 20 ans passé, bato mosusu bakoki esala yango lelo na Kisasa. Bato bakanga bino bakachi bakenda kala, boganga na retard mpo ani? Ozo comprendre? Oyo eza makambo oyo tosisa yango. Da soki okende makambo ya Kisasa, makambo ya fiston sai sai, omonaka eza véhicule atambolaka bien. Ok, Bobo Manoka, je le salue. Namona Bobo mpe na range. Nga nayebisi Bobo, nakende na ndako ya Bobo jour ya tournage ya Sila Bisalu ke je salue SB, napesi ye bafélicitation. Il y a des mamans, ça va, otali mpe qualité ya boulot. Oui, il y a des mamans so baomene vie na bango un temps. Ozo comprendre? Otali mpena vie na bango boye un temps. Ozo comprendre? Évolution ezali. So bato wana baza na besoin te ke biso nde tokutaka mikili toye boye un temps te. Sympathiser bamakambo wana yango ezosopaka bango, ezomona yango bakendaka boye. Monika bato baotala bango kaka boye depuis bacomédie babandaki Kisasa. Moto asala ambri lokwa yanga te eyepani kozala bien na bato te. Eza teke mpo na danger te. Ozo comprendre? Oza rancunier. Pollution wana, wana pollution babilanga na biso banda okoma kokola na baproblème lokola bamituka mwa ba 25 ans, tout ça. Wana eza Kisasa, eza so na babesoin makambo wana te. Oza comprendre? Salaski. Simba ndevu. Nasimbi. Simba ngo papa. Navandi boye, nawaki nzembo moko ya Vejoski wa e ngai yo nabangi makambo, c'est pas possible. En tout cas, et permettre nga bina nasala mwa transition, napesa grand merci na baoyo ya ngai. En tout cas, mon ami de tous les temps, de tous les jours, dali Vancouver, Cocodi Coco, peselanga Fiston Lokumi na 5 ans de frame basalam ebele. Et puis na vie na biso Alet ya mona le guide en direct de Switzerland avec kala te tozala nano na niveau Paris awa. Et puis mutu na ngai Akim Steve Mambo Mokongo Libaya. Yo yebi frère nde tosololaka na yo. Et puis pesa mbote bamasta tout, Baron Makese, parent français, Igor de Miniti, yo toza na ye, Toms Matope, mon grand frère, yo yebi kaka nde tosololaka. Pesa bof na biso Guy Matombe, boss ya mboka. Contrôle kaka na mire wana, satellite ese emataki. Batelelanga mpe ye moko Sylvie Boyeye, batelelanga ye moko Yvonne Fabiola Matasi, quoi. Je vous aime beaucoup, ma grande famille na Belgique, na oya kuna, karaté pour les anda kuna nga, quoi. Andy Golden, ya mama Béton, président Mimi ya Kanano. Bandeko ba Hollanda yo. Oyo balingaka yo. Parce que tolinga tolinga te, qu'on le veuille ou pas, le but principal poursuivi dans cette émission, et ça, non seulement il y a divertissement, et puis il y a pédagogique. Bato ba tirer leçon, ba comprendre makambo toloba. Ba retenir d'abord ni na passage na lelo. Et puis 2022, tolobaki ngo l'autre fois, parce que lelo eza ya yo moko na ya mvimba. 2022 oyo, 2 minutes bazela ona nini oyo oyo na bazwa te. Parce que makambo osala eza nano ebele. Ouais, merci, hein. Merci, merci beaucoup vraiment. Donc, ba fan na nga nyonso balingaka nga, et puis po nga pena bato bazelaka pena naloba, yango ozomona yango moko nazalaka rare. Na nga nga nasala émission, après bato baye koloba. Omoni nasali boye, baoya. Et puis so baoya lisusu, bazwa sikoyo babale. Ta, ta, ta. Parce que nga bakosala émission te, nga na c'est l'effet eza te. Nga bakosala émission te, nga na répondre, nga fona salaka mpo bango bayaka. Et puis ke ingratitude na bango yango ebimisa bango, ekobimisa bango kaka l'échec, et puis bakozalaka béni te, parce que Nzambe oyo aza likolo azalaka juste. Na 2022, kaka ndenge olobi, 2022, omoni mosapi moko esokola elongi te. Donc avec mes collègues, quand on a vu mes collègues, ve na ngai lisala, toza na aza na idée moko apesaki, donc tosala mo makambo moko na 2022, ezala mpena du nouveau. Donc nanu bato bamona te, on comprend, non, mpena bato bamona te. Donc Hermine Toya, toujours fozala. Hermine Toya, 12e dan général full. Il faut accélérer, autorité morale, autorité morale. Et puis Pierrot Ndombasi, Pierrot Ndombasi, un temps, hein? En parlant de Pierrot Ndombasi, c'est un temps, un temps, un temps, un temps. Pierrot, na soki olandaki vidéo moko mpe circulaki, elingai échappé nga kutu. Oyo tokomi na niveau, en tout cas, sala ce qu'ils ont bien, s'il te plaît. Bandeko batei, bosunga biso. Tobosana, oui, on veut bien, tolingi état de droit, elakisi mona moto azala mpe na mwa temps ya koémettre opinion na ye, bien que tokozala mpe na badivergence d'opinion comme on veut, mais à la fin totika kochoquer basensibilité ya bato. Olali oye na média, soi-disant oza na barévélation, soi-disant oye na baprophétie, okomi na niveau ya baimputation dommageable à l'endroit de quelqu'un, un père de famille. Prophète wana oyo oyaki koloba makambo ya Pierrot, soi-disant boye na boye na boye, nana répété te, parce que eza ba na souvent eza ba baliverne. Nazwaka temps te ya koparler sur les, entre guillemets, les pseudo hommes de Dieu, parce que eza domaine na nga te, natouchaka ba oin te. Mais ndeko na biso wana oyo ozwaki temps ya koémettre baopinion moko calomnieuse et puis insultante vis-à-vis ya artiste Pierrot, Nzambe wana oyo olobaki obelelaka ye, soki vraiment eza Nzambe biso toyebi, le créateur du ciel et de la terre, en tout cas amona yo, avisite yo. Mais soki nga la place de Pierrot, il fallait mona justice. Nakati okutuma aloba te, papa. Na ye Katangaka, ye katanga. Prophète yango wana, non, oyebi Nzambe ntongo, oyebi Nzambe ve nanga wana, ve nanga wazoka aloba eloko moko, abi Nzambe apesaka ya kolia, apesaka na nini, na appétit. Parce que soi disant yo so oza moto ya Nzambe, na moto apesi yo vision, soi disant prophétie moko mpona motu moko quelconque, entre guillemets, papa, oke omona ye oleka na tele te. Makambo oyo Bible lelo olobango na ntango ya suka, tant totendre vers la fin, makambo ebele oyo nozalazala ye. Pierrot Ndomba, c'est un père de famille, awasala boulot na ye. Papa, soi disant yo prophète wana, so oza pena ya Nzambe, faoke emona artiste ti oleka na tele mpo ani eza coopération, baoluka bakope ya ti eloko se ezali bamonaka motu. Eza eloko moko. Eza eloko moko, donc juste voilà. Donc soki ozwi prophétie mpo na motu, kende mona motu wana, yebisa ye ke Nzambe alakisi nga boye mpo na yo. Ayaki kosenga bapardon, mais maloba wana ebimaki, ebimi, pardon. Ndombasi oza artiste, Ndombasi aza artiste. Moi, pour le moment, aza parmi bato oyo baopercé, et puis c'est un bon acteur en fait. Il joue très bien. Pierrot, il joue très bien. Aza moto oyo, bon, eza te ke nazoflatter ye, parce que ye moko ndenge aza, ntango tozalaka pena boye, tout bando oseka, tobetaka basouvenir na biso ya kala. Namona ye na Gesho, ekende mpe bien. Gesho, Pierrot. Eh, nani lisusu nani nani masala nga oyo nani nabosani lisusu ah. eh, na jemeka na tshonka na kuludimba pour le moment omoni baartiste oyo baojoue bien na kini baali eza teke bango nde baleki bato tu mais pour le moment bango baza na mwa eloko tosala nini tokondima bango ozo comprendre eh ça va et puis na kepe na boye bana mai yentako oh non evanda mpena boye pierrot tokokenda tobimi boye pierrot alingi na dépense te so na bimisi kaka portefeuille na ah ah pata mimi yo dépense alingi ata na dépense ata un franc te oyo toke boye 100 pierrot abimisi 100 ngabi ah sampa yoko oh, alingi ata na ata euh, non mpoza mibombaka nazobondela na pierrot nga nauti nanga poto naza lokola bato misusu te bakendaka boye boye ke boye oyo atie 20 oyo atie 30 oza masa na ngai tika na dépense o te me toza kaka na lire ya bato mpe bayaka badépensaka te yango toomona kaka na lire wana ngai bi oh yo eloko nyonso oloba likongole ezanga te ata obandaki no boye me na suka nango efomisaka gelete tala omoi na vie tant toza en vie faut toliaka na bato te me emonake baza bavanse ngai na babenge prophète par rapport est ce que kota na bible yoka na mo wana omoni moko obenga prophète avant qu'on t'appelle euh, le nom de prophète papa non prophète eza likolo trop oh. oza bakobenga prophète comment ngai nabengaki prophète te nakoloba nde kaka ke il faut kotika biso nyonso na kisasa tozalaka mpe na banzala soki nzala eza mabe ya te kende oluka boulot te pourquoi faut kobima na télévision oloba makambo oyo ezanga ntina ngai ntan Non mais sincèrement ça fait mal hein. Ça fait très très mal. Encourager ye kaka ndombasi yo oyebi ti ba distraction e démoraliser yo te ba distraction elongolo na nzela te oza na ba objectif nzela ya na molai nzela eza molai boba manoka yo oyebi nzela eza molai donc to percer En tout cas, merci beaucoup, Président Mimi. Président Mimi, merci à trop. Nous avons pour pesa pe ba oyo ba mbote. Mais nga pena profiter quand même na na souhaiter ba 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 plein de bonnes choses na oyo ngai. Petit frère propre ya parler Badjo Mukeba. Badjo Mukeba en direct de la Belgique. Pesela ngai Silas Katompa. Hein? na Stuttgart wana quartier tokota Stuttgart wana faut tobeta tour na Allemagne pesela ngai mbote Jonathan Bolingi euh, Junior Okosha Kabananga Chancel Memba en tout cas wana tout nayebi que c'est la base petit frère nanga propre Badjo Mukeba yebi kaka nde tosololaka yango quoi bolingo ya trop na bino tout nalingi bino ya trop Toms Matope yebisela ngai président Dodi Ilunga bambote ebele place azali ambassadeur Carlos Samo et puis le vieux Nick Kuba encore et toujours mufiniku ya Kinshasa quoi le vieux Nick Kuba donc euh, na saluer papa Mata Sala Diki Euh, donc euh, wana papa uh-huh. continue na oyo yo yaka na ba oyo yo ba oyo yo ba oyo ba oyo balingaka yo siko oh, faut misa na liste ya bavard eh faut liste Morsan Chikaya déjà Morsan Chikaya Morsan Chikuya déjà un temps donc euh, Morsan Chikuya un temps donc na ndenge ya G petit nanga toujours Popon Tati idéologie toujours champion lupar eh? Donc bokanga toujours makambo wana ezali yuma kota te, faut pas desserrer quoi, faut pas desserrer. Yuma aza yuma kotikala yuma na biso totambola na biso yuma aza yuma. Les bons moule, les bons moule moule na mutu na ngai immeuble Colonel Carl Lewis Tony chaque trois fois par an européen. Viens national obwaka esenga cinquantaine po yebi na viki tolo quoi, cinquantaine Colonel Carl Lewis. Mais la cinquantaine nga bevona boule yanga bestino bilele bestino bilele yanga ya parler kovo babenda maître Giga Masombo tozoya dei ya madame na biso aperdaki maman na ye toza na bino de cœur 2 minutes yeyo. Bon moi te petit nonga ah ve omete na latika na ndenge malili ve nanga vraiment boye yo moto olingaka makambo oyo nazomona bapetit mosusu bakomoleka na télévision bakomoloba bango bilamba ah bacomédie babakota comédie yo loba bilamba. Idéologie ya vie na bino, idéologie ya vie na bino sida bilamba. Bana mo bakomoleka na batelevizio. Idéologie ya vie na bino sida bilele. Bakomoleka na batelevizio bakomoloba lelo na ndenge mikili ngai omoi te na respecte climat mindele na malili balataka nini buti ti omoni te bacuire eza inta Fatou Mbemba ka nde nalobaki ti vie na nga Dide Kituba toujours égard 2 minutes vie na nga Patiki Ngunza Edi Etafe Bonson Fataki toujours biso toza bato oyo. Nzambe asalaki mpo tozalaka un temps. Ve na nga Gianni Fay, na profite mpe napesa vie na ngai Devos Musoba. Devos Musoba wana président Devos wana ya biso ya palais. Président Mimi Betondi. Toujours nde toza boye makambo un temps bomoko un temps nao promettre bino kaka 2022 oyo makambo ezala bien. Nzambe asunga biso, tozokoma na idée moko boye, tosala fo tosolede na ye fioti ve nanga asala skip, apesi mwa idée yango. Tokokoma na niveau moko daya, tobanda osala sikoyo babiloko mo basérie mo na ndenge ya nord. Bozala vraiment décidé ya semaine kaka. Voilà, donc bomona yango. Merci beaucoup, 2 minutes. Donc nga mpe na ndenge mabe te, ngai nta na makambo osala chacha. Mesdames, Messieurs, tout est bien qui finit bien. Tozalaki na artiste et comédien Igor 2 minutes, avec qui, en tout cas, tozalaki temps solo parce que makambo alobi ezalaki, il a fait appel à nous, en tout cas comme d'habitude, biso pe to se dépêchaki pour to tendre micro na biso. Nayebi que bolingi équipe oyo mingi, bolingi famille oyo mingi, mais na bo permettre nga na loba, na reloba lisusu, éléphant atelemi. Éléphant asi atelemi. C'est-à-dire elakisi ebela ebela te baolia na nko. Nzela oyo éléphant aleki, baconséquence nango bino moko boyebi. Quelque chose se prépare alisala au four et au moulin. So namoni, il faut namona frère Papi Matundu, sans pas moyen, sans pas moyen plutôt. Il faut namona Guilain Ntsebe Ntsebele, il faut namona Alain Alino Mafuta. Balingi bino ya trop ya ntoya 12e dan général full ipone sec, autorité morale nyonso wana ya yo, lata babrassard nyonso. Donc naloba ko mingi te, mbanga mpasi quoi. Belle sœur oyebi ke balingako ya mwa trop, otikala branché na baprogramme na biso. Le numéro est affiché, marque les suggestions ainsi que vos soutiens, on en a besoin pour faire avancer ce travail. D'ici là, portez-vous bien, bye bye, à la prochaine. Africa plus 243 ezosala bien, tolanda yango.